Bosso, Nanzembo, Psaume 121, Tozwa qui na premier verset, ti na 8e. Les applications na 8 versets, on a dans Totanga qui, Mobimba na yango, ya 121. Tolekana ki na Mibeko. Mibeko na biso, Tozwa ki yango na Mokanda ya Exode, Tozwa ki chapitre 1, Mibeko, pardon, chapitre 20, Tozwa ki na verset 1, ti na 17. Totanga ki les 12 préceptes ya lingomba na biso. Sikoyo toleki na mikanda o totanga na mokolo ya lelo eza mibale. Totanga na Ancien Testament pe totanga na Nouveau Testament. Olobi ya kala loba pe ya sika. Na sika totanga na mokanda ya Luc chapitre 10 verset 25 tina 37. Luka 10 verset 25, tina 37. Donc, mokanda ya Luka, mokapo ya zomi, nzela ya zomi na mibale tina zomi, nzela ya zomi na mibale, pardon, tuku mibale na mitano, tina tuku misatu na sambo. Donc, 10, 25 à 37. Si matoleki na 1 roi, 1 roi Tozu chapitre 3, Tozu verset 16, tina 28. Donc Luc chapitre 10, verset 25 à 37, peut autant à 1 roi chapitre 3, verset 16, tina 28. Na mokande ya Luc, tobandi na Luc. Et tant que les amants moulaï, tous en la Bible français, on a interprété la lingala. Na combat tata mon appelé mon centre. Luc chapitre 10. Un docteur de la loi se leva et dit à Jésus, pour l'éprouver, Maître, que dois-je faire pour hériter la vie éternelle? Jésus lui dit, qu'est-il écrit dans la loi? Qu'y a-t-il lu tu? Il répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force et de toute ta pensée, et ton prochain comme toi-même. Tu as bien répondu, lui dit Jésus, fais cela et tu vivras. Mais lui, voulant se justifier, dit à Jésus, « Et qui est mon prochain ?» Jésus reprit la parole et dit, « Un homme descendait de Jérusalem à Jéricho, il tomba au milieu des brigands qui le dépouillèrent, le chargèrent de coups et s'en enlèrent, le laissant à demi-mort. Un sacrificateur qui par hasard descendait par le même chemin, ayant vu cet homme, passa outre. Un lévite qui arriva aussi dans ce lieu, l'ayant vu, passa outre. Mais un samaritain qui voyageait, étant venu là, fut ému de compassion. Lorsqu'il le vit, il s'approcha et bandant ses plaies, en y versant de l'huile et du vin. Puis il les mit sur sa propre monture, les conduisit à une hôtellerie et prit soin de lui. Le lendemain, il tira deux deniers, les donna à l'hôte et dit, aie soin de lui, et ce que tu dépenseras de plus, je te le rendrai à mon retour. Lequel de ces trois semble avoir été le prochain de celui qui était tombé au milieu des brigands? C'est celui qui a exercé la miséricorde envers lui, répondit le docteur de la loi. Et Jésus lui dit, va, et toi, fais de même. Tiki mokanda ya Luka, toki siko na mokanda ya roi, un roi, na chapitre 3, tozukuna na verset 16, tina 28, étant que les alibos la combatata mon appel mon santo. Alors deux femmes prostituées vinrent chez le roi et se présentèrent devant lui.
L'une des femmes dit, « Pardon, mon Seigneur, moi et cette femme, nous demeurions dans la même maison et j'ai accouché près d'elle dans la maison. 3 jours plus tard, cette femme a aussi accouché. Nous habitions ensemble. Aucun étranger n'était avec nous dans la maison. Il n'y avait que nous deux. Le fils de cette femme est mort pendant la nuit parce qu'elle s'était couchée sur lui. Elle s'est levée au milieu de la nuit. Elle a pris mon fils à mes côtés, tandis que sa servante dormait, et elle l'a couché dans son sein. Et son fils qui était mort, elle l'a couché dans mon sein. Le matin, je me suis levé pour allaiter mon fils, et voici, il était mort. Je le regardais attentivement les matins, et voici, ce n'était pas mon fils que j'avais enfanté. L'autre femme dit, au contraire, c'est mon fils qui est vivant, et c'est ton fils qui est mort. Mais la première répliqua, nullement, c'est ton fils qui est mort, et c'est mon fils qui est vivant. C'est ainsi qu'elles parlèrent devant le roi. Le roi dit, l'une dit, c'est mon fils qui est vivant, et c'est ton fils qui est mort. Et l'autre dit, nullement, c'est ton fils qui est mort, et c'est mon fils qui est vivant. Puis, il ajouta, apportez-moi une épée. On apporta une épée devant le roi. Et le roi dit, coupez en deux l'enfant qui vit, et donnez-en la moitié à l'une et la moitié à l'autre. Alors la femme dont le fils était vivant sentit ses entrailles s'émouvoir pour son fils. Et elle dit au roi, ah, mon Seigneur, donnez-lui l'enfant qui vit et ne le faites point mourir. Mais l'autre dit, il ne sera ni à moi, ni à toi. Coupez-le. Et le roi, prenant la parole, dit, donnez à la première l'enfant qui vit et ne le faites point mourir. C'est elle qui est sa mère. Tout Israël a pris les jugements que le roi avait prononcés et l'on craignait le roi, car on vit que la sagesse de Dieu était en lui pour les diriger dans ses jugements. Nakomba tata mwana pe molimo mosantu. Amen. Tobondela. Nakomba tata ya mwana pe molimo mosantu. Tata Nzambe kolo Yesu. Papa Simo Kimangu molimo mosantu. Nzambe nasili kobelela yo. Papa molimo mosantu na tango oyo. Ngai mwana na yo. Nabongisami pona koleisa bana na yo. Tika ete recette papa ezala yo Nzambe. Ngai nazala kaka exécutant pona kopesa biloko ya kitoko oyo lambaki epai ya bana na yo. Moko na moko azwa yango to bomba to salela pona mokolo suka to bika. Na mitiki na maboko na papa bandeli pe suka na komba tata ya mwana pe molimo mosantu. Amen. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu. Tango oyo sikoyo tokoti na programme na biso ya mateya bilei ya molimo oyo tokolia na mokolo lelo. Tata Nzambe kolo Yesu pe tata molimo mosantu abongiseli biso. Moto na moto wana ebongisa tozala concentré ndenge tolobaka chaque dimanche toyokaka mateya kasi na mokolo tozwaka likambo ya sika oyo tokobakisa na bomoi na biso. Mateya si toyokaka yango mingi, toyokaka yango ba dimanche, toyokaka yango na ba semaine, na ba moyen pe ya ba audiovisuel, toyokaka ba mateya. Kasi ya mokolo yenga soki toyena ndaka tata Nzambe ezala source na importance makasi. Pamba te totamboli poso mobimba, tolingi tosilisa poso toyokozwa susu ya motuya. Mateya na biso lelo tokobela thème ezali les bons kimbangistes. Thème autre qu'on va aborder dans mon colonel, les bons kimbangistes. Ça c'est une recommandation. Biso ba kimbangiste to sengeli to zala ya malamu ya mabeba ko zala te akati na biso. Na introduction on le voit boy.
Les lots, le 1er février. C'est-à-dire que année, et où tu peux banda kalamingité, to silisi sanza les bosseurs année au 2026. To koti sikaboye, na moi mi balé, sanza mi balé et bani les lelo. Dimanche n'est pas le 1er. Donc depuis année où bandi, to silisi ka moi moko. Tango to koma na suka ya année, to mi bongisaka pona ko silisa année, pe to kota na o ya sika. Quand tu as une année à Sika, tu as un sengo. Tu te souhaites un vœu, tu te souhaites une bonne année, tu te souhaites un meilleur vœu. Quand on a bourré ça qui m'a dit, on a quitté mon numéro et maman. Mais quand on a eu qui banze mon et mami, j'étais qu'à pessibiso réponse. Pour un an de yamoto kolobela, n'absom n'engeto tikotanga. J'étais qui bongama. Pour faire cette réponse, na makambo auto bongisi na mokolo lelo. Batata ba mama to tangi mokanda ya psom. Kasi tango na lobeli likambo ya année na ngina lobela nini? To souhaitera bonne année la année malamu. Ma biza na katité. Donc so ba ba meilleur vœu au monde abakisi santé, prospérité, longévité, makambo belé na sima. Meilleur vœu. C'est-à-dire que tout ça qu'on se souhaitait que année autobandi ils allaient malin moi c'est la kitoko. Mais malheureusement na katikata année tout ça na rama be mingi. Au bosani que tant année bande que souhaitait que batu ba meilleur vœu ba bonne année. Na katikata année au bosani to komi ko sala na mabe. Les lots aux réseaux sociaux au moment où on a publié tant que na statut na kaka bonne année. Mais bonne année, on a souhaité, en fait, on souhaitait mon kili mobima. Mon tout soit qu'on tombe dans la page non concerné. Ata ayebioté, ata oyebioté. C'est-à-dire qu'on souhaitait mon kili mobima meilleur vœu, mais dans 4 années, on dit que ça la batuma B. Alors bonne année, on a souhaité pourquoi. Et on a limite à attirer attention à ça parce que l'obité le 31 de l'Obaka, ma meilleur vœu on est sous kaka. Donc to bandi siko février, ma kambuya sika. Batata ba maman, tous à la bakimbangi c'est ma lame, tous à la lolingi à mukilité. Psaume autre tu kotanga 121, ba bengi yango le psaume de montée. Ba bengi wa psaume ya montée pona nini, ezali ba psaume oyo e bandaki ko yemama na tangu wana soki bani ba mata na mboka ya bule komata na ville haute na Jérusalem. Parce que ko yemba psaume oyo bazaki ko yemba yango pona ko kende tant to kenda ba ndeti pèlerinage na procession bazako yemba nzembo ndenge biso nkama mboka ya bule eza na likolo ya ngomba ndenge temple tongama na likolo tant to kende toza ko yemba nzembo o ndenge bazaki ko yemba balobi je lève mes yeux vers la montagne d'où me viendra le secours ezali motuna ongana lelo to komituna dans tomboli miso na ngai likolo lobiko na ngai ko uta wapi kaka na psaume oyo bapesi biso pe réponse elobi secours ekouta epai ya nzambe oyo asala likolo na se batata na bamama nzembo oyo tonge tolobi bapsaume de monté banzembo ekomamaki toyebi bato ebele bakoma nzembo Moïse akoma bana Koré bakoma Asaf akoma David akoma ebele koleka banzembo misusu bato na mo bakoma ngo bayebani te notamment ba maman lokola batangamaki te na tango wana bakombo eyebana te mais d'une manière générale bato mosusu balobakaka psaume de David oyo totangi ya 21 ebandi na 120 aux 121 tina 134 yango babengi ba psaume ya monté ezanga pe ba auteur oyo bakoma ngo bayebani te ndenge totangi ya 121 oyo eza koloba tokokende kokumisa nzambe na likolo ya ngomba ya bule Yerusalemi totomboli miso po toluka solution evi na biso kote pa ya nzambe mais nayoki jeteki moto apesi biso réponse jeteki s'il vous plaît nzembo mibale tobuti ombokana yo ya bule toyi kozwa makasi ya sika
bomoleki tolekisaki yango na pasi. Tata tobuti omboka na yo ya bule. Toyikozua makasi ya sika. Oyo toko tambola nango na mobu oyo. Mobu moleki tolekisaki yango na pasi. Soko sepeli biso tozwi mapamboli. Kanda na yo libabe na biso. Soko sepeli biso tozwi mapamboli. Yahweh, toboyi kozala. Banetike na mokili na yo. Soko sepeli biso tozwi mapamboli. Soki nzambe asiliki ekozala pasi mpo na biso. Kanda na ye ezali libabe mpo na biso. Me eloko nini epesaka nzambe kanda? Bizaleli na biso ya mabe. Makambo ya mabe oyo tosalaka yango epesaka nzambe kanda. Soki tolingi 2026 ezala esengo ezala malamu, esengeli na biso topesa nzambe kanda te. Tosala makambo oyo esepesaka nzambe mpona nzembo toleki tokende susu molai mingi te. Tolekani na mibeko totangaki Exode chapitre 20 verset 1 na 17. Kuna na Exode ezali mibeko oyo bana Israel bazwaki etambolisaki bango. Papa lobi biso pe lokwa tozali na nzela na bana Israel mibeko. Baza kotelemela mibeko makasi papa rappelango lisusu. Semaine passée na Ejiki uti koleka papa lobeli lisusu. Esengeli tozala bana mibeko. Totika oyo nyonso tozalaki nango ya mabe ya kala tokoka kosala oyo ya malamu oyo kosepelisa nzambe. Na mibeko zomi tozwi verset 3. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Nzambe na yo nani kozala na nzambe mosusu te. Yo zali kimbangiste oyebi monene ya kibonzambe. Esengeli na biso toyeba nzambe na biso nani ye wana nde tokolanda. Na mibeko ya lingomba totu kotanga 12 préceptes tozu oya mibale. Aimer son prochain et ses ennemis et tes ennemis. Linga moninga na yo mojalani na yo na binemi na yo oyo yo zara na binemi kimbangisa déjà koza na ennemi te. Monisika piège ça. Linga bato na linga balobi linga bato nyonso atape bayini na yo. Kimbangisa koza na moyini te. Ceux qui osent qui manquent ça déjà dans Moïni, tu as déjà un problème. Nzamba kosilika kanda na ye ekozala libabe na yo. Tozui na Exode tolobi te okozala na nzambe mosusu te na mibeko lengoma tolobi linga mozalani na yo ememi biso na liloba kolo Yesu alobaki ndenge pe tokitana se totanga tango batunaki ye mobeko nini eleki na mibeko nyonso. Alobi ya liboso linga nzambe na yo na motema na yo na nzoto na makanisi na yo nyonso. Ya mibale oyo kokani na yango linga moninga na yo. Yango tozwi na mokolo ya lelo. Eloko nini tozosala biso pasi bakimbangisa tokoza susu na nzela malamu te. Tozangi bolingo. Po tolingani te. Mibeko oyo epesamaka depuis kala. Kasi ezongeli biso lelo baza kotengela biso yango esengeli tolanda. Bana Israel bazwaki yango na nzela oyo bautaki na boumbu na Egypte nzambe abimisaki bango mpona kokende na mokili ya elaka. Kasi Egypte wana bana Israel bautaki tourisme ta, bautaki vacances te, bautaki pe pèlerinage te, bautaki na kiboumbu. Na boumbu basalaki ya batango molai. Bakoko oyo bango bakotaka ba o babimaki na suka wana bayebaki kutata bango te plusieurs générations après.
pamba te kanda nzambe landaka de génération en génération mabe oyo sala loza ko boko la mabe pour na génération ya sima na progéniture na yo to bongisa pour to pesa bakoko na bakoko na biso pasité tango pesa meli biso to bongisa nzambe asilikaka na Moïse pardon na Abraham esika toloba boumbo ekotaki po ayebisaki na tata Abraham atumbela embeka kasi akabola banyama eteni mibale divisé en deux parties pour asalela ye sacrifice wana Abraham atosaki azubana même azako kata mibale tanga komi na ndeka moke tourterelle almonique oyo azana ye moke ça sert à yo kabole katikati na tiakaka mobimba bongo nzamba lobi mongo na sepelité masuma moke ano to mona kana que c'est pas grave ça na lo côté et côté ça batuna boumba il y a plusieurs années alors que nzamba ngaka Abraham mingi malobi na ye bakoko na yo descendance na yo kota boumba ti bakota ki boumba ko bimana bango ya moto si mibeko na lelo bazotangela bisongo babaki sili biso na oya lingomba ndenge toti kotanga nyo se sengeli na biso totosa to bomba pona mokola suka tobika tolekani na mikanda totangi mibale tozwi liboso na Luc pe tozwi na mokanda ya roi donc totangi na Ancien Testament na Nouveau Testament ndenge papa lo bana biso lobi akala lobi asika na ngai tosala parallélisme au tosala na mokola lelo parce que na lobi thème na biso ezali le bon kimbangiste kasi mokanda ya Luc o totangi Luc nde muta komaki mokanda oyo Luc azalaki na ye disciple ya kolo Yesu te Luc azalaki d'ailleurs azalaki pe juif te azalaki moyuda te azalaki grec mais azalaki originaire ya mboka Antioche kuna na Syrie actuellement Syrie kasi tango ayaki ko apprendre makambo kolo Yesu sepelisaka ye mingi abandaki kokoma azwaki d'enseignement mingi epai ya mama Marie pe na badisciple mosusu ya nkolo Yesu ndakomaki évangile selon Luc na nsima na yango ayaki kokoma aussi les actes des apôtres akomelaki yango ndeko na ye Théophile azalaki mokonzi monene kuna epai ya baromain nde akomaki mokanda oyo me mokanda yango mpa komango akutanaka mpe na Thomas Paulo tobengi Paul boyebi Paul akoma mingi baepitre ebele azalaki mokomi monene ye sikoyo Luc ntango akutanaka na ye na deuxième voyage oyo Paul asalaka na mboka Traos tobengi Toloa kuna nde akomaka compagnon na ye bakomaki koaccompagner Paul na mibembo mosusu batambolaka na ye mwa mingi nde epesaka possibilité na Luc akoka kokoma Luc amonaki ke na kufa ya nkolo Yesu bandimi bakretien na ntango wana bazalaki na pasi makasi yango akomaki mpona kopesa bango makasi mpona kokolisa kondima na bango soki otangi makambo oyo Luc akoma ezala na Luc na évangile selon Luc ezala na acte des apôtres ezali vraiment kopesa bandimi makasi ya kozala na assurance ya kondimela nkolo Yesu ya kondimela nzambe alors mokolo mosusu na nsima mariage ye mosali abengi mama oyo autaki libala abi mama yo ye libala na ndako oyo est-ce que oyebi makambo oyo elekanaka oyebi mpona nini mokonzi oyo abalaka te abimisi moto alekaka moko alakisi omoni mwasi na ya liboso tala ndenge asukaki yo mpe lokola okoti libala oyo okosuka boye mwasi wana bangi azaka makambo boye kobanga wana esalaki ye alingaki so libala te akimi libala mosali wana asepeli patron alobi mwasi oyo alingi ata akimi minga na kotikala bote fo na bala lisusu aluki mwasi mosusu abali tokata na mokuse mwasi mibale mosali wana asalika pareil abimisi mito makako mibale abiso omoni abalaki mwasi liboso akimaki mibale tala mitu mibale yango oyo yo mpe okosuka boye bokoma mitu misato mwasi mibale akimi mwasi misato pareil ntango ye asali ye kaka ndenge wana abimisi susu mito misato ya makako abi awa basi bakimaka mokonzi okovanda na ye te sino te soki olingi libala okosuka lokola baoyo tala mitu misato
Maswana susu alingaki aboma libala na ba recherche koluka mokonzi aye kosala ti maswana ya misato aye koloba nde bayaki kokanga mosali wana ntango bakangi ye batuni me problème na yo ezali nini akokaki kopesa explication te suka na ye ezalaki pasi akendaki na prison babotoli ye biloko nyonso mokonzi apesaki ye aretrait yango azalaki susu na avantage te akendaki ti suka na ye ezalaki pasi kokufa akufaki na pauvreté mpona nini kimotema mabe batata na bamama biso bakimangisa tokoki kozala ndenge wana te awa mpe na paroisse alio eza na bato baza na mito ya makapu na bango basomba so mondima ye kaka babimisaka omwe mama wana keba mama mabe koluka kutu kozala poche na ye te soki mondima ye kaka na paroisse alio mito makapu omoni tata wana ye kutu boye attention na ye baza bandimi oyo baza na mito ya makapu na bango soko oyoki moto aza kobetela yo lisolo mabe ya ndeko yeba kaka aza na mito ya makaku batata na bamama bato nyonso baza na mito ya makaku na bango bakosuka lokola mosalo wana kufa na bango ezala pasi bakosuka na pauvreté batata na bamama ezali mateya toza koteyana soki mabe ezali esengeli tolobela yango biso tozali bateyi soki likambo mabe ezali il faut tolobela yango batia service ya évangélisation na lingomba mbeba soki ezali koredresse mpo bandimi babungaka te kondima na biso eza ndenge moko te moto mosusu akoya kondima na eza mokie bamemeli ka sango babimisi ye ka moto ya makako andimi kondima na ye ekwei yo nde moto oza na charge wana oza kokimisa bandimi ya bato nzoka mondimi ayaki mpo asambela me oza kopesa ye sango ya mabe toza koteya mpo tozwaka mayele soki mabe ezali esengeli kolobela yango mpona kolendisana mondimi na mondimi oyeba soki baza kobetela yo lisolo yeba kaka motu wana aza na mito makako alingi abongisa wa nzela kima ye tata na mama topusa na pemele bato ya mabe te soki oyoki kaka moto azoya kobeta lisolo ya moninga na ndenge ya mabe yebaka aza na mito ya makako tokima bato aza na mito ya makako batata na bamama mpo tokoka kobika oyo tolobi eza liloba ya nzambe yango totangi mokanda oyo soki totosi mibeko bapesi biso te tokosuka mabe ndenge mokanda oyo tokotanga na luka ndenge lobeli biso na ntina ya kozala malamu kosunga na biso bandimi ndenge exemple oyo tosiki kozwa na mayele ya roi Salomon akataki likambo oyo ya mama oyo azalaki motema mabe mayele wana ekota kati na biso ezali liloba nzambe toyoka tobomba tosalela mpona mokolo suka tobika ezali liloba nzambe pamba te likolo na se ekoleka kasi liloba nzambe ekoleka te le ciel et la terre passeront mais la parole de Dieu ne passera pas tosilisi boye na komba tata mwana mpe molimo santo amen.